Vivre. Bandeko, bonjour, bonsoir. Ça dépend ya pays où vous allez. Na États-Unis, to yebi kisiko de bazala babuto bazola la to balamuki to yebi de. Et Pangi TV toujours. Maman MTK. Malgré moi, battant et l'équipe, moi mikolo tellement misala talaka. Bino moko boyebi batu ya Europe, Afrique, biso koto libangande. Donc ma banga moi misala. Il y a des gens qui sont battants. Mais, tout ça, toujours dans mon salon. Il y a des gens qui sont dans mon salon. Donc, tout ça, il y a des gens qui sont dans mon salon. Pour les filmer, il y a des gens qui sont dans mon salon. Pour les filmer, il y a des gens qui sont dans mon salon. Donc, mon salon, il y a des gens qui sont dans mon salon. Na makemba fotala ka biso kotoyo biloko nyoso kaka na ba boîte donc makemba yango makemba moko kitoko tonya na mosaka mais lokola eza mosaka na linga ki pe na sala moi surprise moko ya moke pembeni wana nde toza na bite pote ko na biso pour monitora bite pote ko yango na kotia pembeni donc mutoku to ndenge na za awa izo baluka baluka. Na sala musaka to na sala di doki ndi na za telma bilo ke za mbaki na zoye mate boss na gaza akobomba ngai telma mo mikoleleki do yango bozo mona to za sala ka mo bilo ko moka mbaki po to lia lia po mikoleleki penza yango na tie ba matungulu na ngati je tani kibi tushu biso to za la ka bata ba kibi kibi nanga ya balegime yango lokola na kusala mwa ndunda oyo bati bilo moko boyebi bati oyo kona bilo ko mosusu na kusala ba ndenge ka boyebi bilo ko nanga nyoso na kusali na yango yo matungulu yango yo e sikoyo ta la kaka tozi solo pizza solo ezali en vrac solo donc na zo sala pizza so sala solo mwananga auta kiko ko découvrir ango to sombi ebele yango lokola toza bapi ya congélateur to tie yango ekokota na ndunda donc ndunda ya lelo kombo nango keba mono na nzela keba mono donke mbisi nanga mpe yango yo esi na bongisi mbisi donk biloko nyonso presque ezali ya eza na place ba matiti kutu donk babiloko presque eza na place oyo na kosalela babiloko nanga ya solo bos lembisa papa na ngai donc ba muscade na ngai babiloko nanga nyonso presque eza na place donc sikoyo nde nazoko invite bana nyonso ya Pangi TV bozala sikoyo vraiment bozala connecté botala ndenge mama MTK akobanda mama solo na ye donc mama solo eza déjà prête bozomona biloko nyonso na kosalela nazwaka mingi mwa ba critique ke mama MTK tango yo bandaka mama solo na yo olakisaka te omona kaka tomona kaka ekomi na suka obandi kosangisa obandi kosala lelo yango na lobi na boss ke lelo nazwa tango lelo nazwa tan mpona bandeko bamona ndenge masolo yango ekobanda donk solo na ngai yangoyo solo yangoyo oyo natina sokola yangoyo solo na sokola yangoyo nasokola me esikoyo nakolongola kaka po
mokolana na ngana salango na lobiki na kosalango esute donc yango na sina bongisa na sina sokola na nga solo na na zotia sikoyo na kata ba biloko na nga na mandeli na solo pomoni bino moko na sina sokola ki na ngango mais na tia ki yango kaka na frigo oyo solo. Ma maman congolaise balinga kolandela na solo mingi na mboka na biso biloko eza nango bebo eza nango bebo mais talakaka tellement bakoto yo siko ngai tellement naza na ba jeune fille nanga aleka ki amoni yango alobi ah maman na mboka na bango alobaka ke balinga biloko yo nandukela e andukela ki ngai ba solo ango yango siko yo ba maman nanga na bandi ko bongisa biloko na nga oyo kozala na solo o biloko nyonso ba poiron na sina kata biloko nyonso ba matungulu yango biloko na ngai nazosala po tozwaka mingi mpenza bandeko bazodeklare mama MTK otaka ndenge nini matungulu na yo osalelaka ngo ndenge nini biloko ngai nazalaka na bakalkile te nakalkilaka te nakalkilaka te miso na nga nde kalkilikaka nasalaka na miso na ngai miso na nga nde eyebaka kaka bamakambo yango eza ndenge nini donk yango lokola nazolamba mosaka na ngai ya goko mosaka na ngai yango sikoyo nazokata matungulu na ngai yango matungulu na ngai yango oyo mama MTK asalaka kaka makambo na ye yango oyo so bomoni matungulu oyo ma oyo nde natie boye ekokota na mosaka oyo ekokota na mosaka oyo nde nazokata yango nde ekokota na ndunda biso tozaka bato ya radio tosangisaka sangisaka biloko ebele ebele te nga nduka mpenza mpona kolamba na nga naza na nga mama bisangisa sangisa te nalingaka nalamba kaka naturel na biloko moko mpenza ezala mpe doze mpona mbina na nga ezamwa mingi nazwi kaka bapaprika mpona aza na babiloko na nga deja nazotia na ndunda makanisi oyo nde bozomona oyo miswela kola nalati linoti te nakanisi bomoni oyo natie boye mbisi na ngai yango oyo nalongoli natie naza na pasoa na ngai awa nakosimba sango awa mpona kolongola bamai nazongisi natokisaki yango na mwa mungwa po bambisi oyo ya biso ya kongo telema ezaka kitoko mingi me po ezala na mwa mpu nango soki ekokisi yango kotia na mwa mungu biloko na nga na te sikoyo ndunda lokola eza mwa mingi nalingi nalambela ndunda na nga na nzongo ya mwa monene nga antuka ndunda na nga ezalaka bien po nga moko moto natekaka ngo nga natekaka ndunda na nga donk ezalaka bien nazaka na bezo ete o nabanda kosokola soki ndenino ndunda na nga ezaka ya freshe ya bien nati ndunda na nga na moto
ndunda bife kute kwe tomba na kini bango babenga bife kute kundunda tano nazo teka amo na mtu atendi nya mama uzana ndunda nga na eza na kamoa mpe konfizyo kuna nga ndunda epota eza na kombo nango bife kute nebandeko babenga aga ndunda ndunda ne ndunda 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 ah ok bisone koto koti kak ndunda so bomoni maboya ki kosa na modie na vanta na tenye za eza ver penza eza bien bomoni mama ye miteka atie ndunda na ye na nzungu ndunda na ngai amona atie na nzungu na fongoli na shona na lokola ndunda na ngai eza nango bien naza na besoin te nakende gauche nakende droite nazwi oyo eza bapoaro na ngai na kata telema nazalaka na kataka biloko na ngai ebele poaro na ngai eza ebele nakanisi bomoni alors nakozwa bomoni liboko na ngai nazwi boye naboye kozwa oyo ekangama mpo nayebi kantite te nazwi boye bomoni liboko na ngai natie nabakisi bomoni ndenge nazomema ti natie po eza ndunda bomoni ndenge nazwili botuna lisusu te o mama natiki mpo nakosala bisalasala mpe na soso na ngai babiloko na ngai na katakata na ngai nasala auberger non chouchine biso tobenge yango bomoni oyo natie loboko moko ka nakanisi oyo nde chouchine oyo chouchine pardon auberger nazwi mpe ka mbango tema eza biloko na ngai so natie natie osi nano natie nano mai te eloko te mpo nazotia nano babiloko na ngai nazwi matungulu na ngai nakataki na biloko na ngai nyonso oyo bomoni natie natie na kati lokola eza balegime lokola eza legime nakonduka te nabakisabakisa babiloko ebele nazwi fei na nga nazwi fei nazwi mibale nati nga nazalaka mutu omoni kibi oyo eza kibi ya pondu kibi ya pondu donc eza kibi ya balegime nazwi kibi na ngai nati nga natie mai te nazotia nanu babiloko bomoni ndenge nazotia babiloko na ngai ngai naza na eloko ya kokonte te nayebi te so nazwaka mesure ezaka miso na ngai mutu ezomesure miso na ngai ezomesure lokola tokolia legime oyo moto nyonso akosepela alia elegime ale na ye oyo mpe akosepela kolia mosaka ale oyo boyebi yango nene vitlok eza nini koto na yo ai ai nanga na kati
biso talaka minoko e koma mwa mingi nga naza na mboka siete naza na mboka Suède na ville ya Göteborg na long date tofandi na maboko biso soko to yebi yango kaka na munoko oyo awa ya bonde e komplika kinga moke me bosi na ngaza wana pepo na kusukaka so nazo tia ba biloko nanga. Nous avons un peu de l'eau. Nous avons un peu de l'eau. Nous avons un peu de l'eau. De et fait ça car moi bako nango na tenza mungwa izaka rare na biloko nango na zui moko kaka po epe sa ka base bon po esala kaka base na kangi po nazo tokisa mai nangaya po lokola na tiaki mai te je suis en train de faire des choses. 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 En attendant, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Et ça, on va le faire. On va le faire. On va le faire. Ce que tu as dit, c'est ça. Et là, moi, pas si, mais tu vois qui nous loue. Mais c'est ton côté à côté, pas donc. Tu vois qu'à quatre. Tu vois, on va inviter spécial. On va quitter, on va y pousser, prendre des pisseaux donc. Et vous allez voir, c'est bon. Finalement. Très il est beaucoup à commis bunda. Ce qui a copé ça, résultat n'y est pas. On a la série. La banda, soso nana. Soso. Soso, ils affirment.
Comme que ça la main dans l'angle bien, le pinza et aux autres qui s'attendent à pimper. Sauf. Pas. Le monnaie, il y a une terre. C'est quoi la suite? Maï. Nazo sopana moussakanana. Maï, il y a un moto. Nathalie, il y a une quantité à missionnana. Nati, pour moi, il faut être au Kanamusaka. Nazu Sukoyo, Nina Ipsakibino, Matomolo Nanga. Nati Matomolo. Voilà, Moko. Nomani Nati Matomolo. Nazu, quand il y a un salakiwana, pour les poirons, hein? Ma poiron n'a pas kata kata. Yango. Ces poivrons. Quand on a le bac qui n'a vu, on a mesuré la terre, les poivrons. Le collet cotokanango, on a ces poivrons. On a ces poivrons en chocolat. Ismoko, on a ces poivrons en chocolat. Solo. Quand tu as
bande ko nangaye bozo kota tin bozo bozo bengisa pain tibiti na misala na bino mais pona ko loba hier et to za premier mais pona ko sala ba emission tozo ko ba ko lekate. Bien sûr, pour toka ensemble. Autant on a koya kotia. Et toka ensemble. C'est fini, terminé. Donc, il y a comme les tata, ce qui est résultat de ce qui est. Là, je ferme ma marmite. Marmite. C'est bon. La taki, la tena. Sauce, ma cotia d'équipe n'a pas. Mais Evan Danano, moi et Natia, exacte pour Soso et Zalakanamo. Mais je crois que nous avons un toki si en haut, et Natia Kaka. Natia et Koro et Kosimba Kaka. Ezaka qui bien normal, hein? Qui magie, hein? Qui kaka. Moko. So, maintenant j'ai terminé ici. Je vais faire un peu de propriété ici. Parti. Ngaye wa. Na zongi. Ngana sala kama kimba na ngaba moni. Na zokata makimba. Tili makimba. Ma fille ou tuko sumbe na makimba moko kitoko. Donc kitoko ya nako. Makimba na na. Tu es comme un bonbon. Tout le monde a eu une tête de la et ça y a mon côté là.
ngasi kwa makemba na nga moni ndenge na table nazwa kama mungwa na chama mungwa na chama mungwa muke ndenge na zoto kisa makemba na nga nita kama mungwa tuweza la basteko. Voilà déjà, ils ont un goût à côté d'un dame. So, c'est parti. Donc, on a tiré ma kimbarangaï. Kaka seko toko lokola na tokisaki na lekisaki kaka mwa mai pona soso eza fime meza ya makasi soso ya makasi ya ona ligaki na lekisamona no moke na mai po eza na ya kolemba malgré tout eza na mwa makasi tala musaka na ngai siko. Pomoni mosaka nanga natika ki tokata mulai etoki sikoyo ngaye nazwi soso nanga nakataki na dindisi lokola eza fime meza soso ya makasi ata eza fime meza ya makasi yoke yango nalekisaki yango etokama moke po tango izo toka natie mwe legimi pembeni po tala kaka ba invite nde baye ko surprendre nga ba invite bakomi mwa mingi na dimine moto nanga po musaka si etoki nango. C'est maman MTK, toi et Lissousou. Moi, bilon qu'on a sali awa, donc, et comme kaka, tolia kaka, tolia. Awa, dengue dans la kisa qui bino, moi, les guillemets, on a sali à côté, où ils sont allés, ndunda, bite kou te kou, na lambi na mafutambila, na mbisi na kati, où ils allés, soso na ngaye, ya makasi, na lambi yango na musaka. Na lambi yango na musaka, yango tokolia na makemba. Na ndambalo sono kola ba petit chéri na ngayo yo pete ba kolia ba kemba te de ba kolia loso yango bon appétit à vous pour ma mère et invité na nga na papa na boss na nga papa au plan yeah za la toujours wana merci.
merci. Voilà. Excuse. Tolier du loco ya maman MTK alambela kibiso. Légumes na soso musaka. Mais là qui se sont fumés. On est autour de la siko, vraiment, ils ont tellement kitoko. Ponanga, ils ont tellement kitoko. Et les lunes, ils ont dit qu'ils ont invité. C'est là qu'ils ont mis en aïe, moi, quand on a la caméra, il y a un bango. Là, ils ont invité. Tu as appelé dans la carte à plotte, dans la carte à mettre en abyss. Selon là, à la mine est bien. Et là, il y a un goût, il y a un bassin, il y a un. Donc, il faut filmer, il y a un bassin. Mais, il fallait inviter à témoigner ceux qui réellement et alors il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va bien par la grâce de Dieu. Oyoki, maman MTK, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Vous avez dit que vous avez bien, vous avez dit que vous avez dit. Je suis solo, hein? Parce que je suis solo, mais solo, je suis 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 enseignante. Je suis solo, maîtresse ou bien professeur, je suis solo, combien de pourcentage? Je suis solo, je suis solo, je suis solo, je suis. Et ça, quand on a mais on a dit que c'était 9 sur 10 pour la mise au caca, mais pour la mise au caca, mais pour la mise au caca, c'est plein de choses. Ok, c'est un abus à l'objet à PC 9 sur 10 parce que à Timbis, il y a un abus au caca. Ceux qui ont dit qu'ils n'avaient pas de caca, ils disent comme un abus au caca, pas naïf, c'est moi 9 sur 10. Merci. Nous avons pas mal à notre sœur. Au pays de ta commune, on a trouvé un peu de temps pour t'aider. Nous avons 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 un peu de temps pour t'aider. Merci. Nous avons un peu de temps pour t'aider. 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 Nous avons un peu de temps pour Det är som jag åt. Vad sa du? Alltså det var faktiskt jättegott. Det jag fick av mamma. Det var ganska gott. Och det var faktiskt jättebra mat. Ja. Tack så mycket. Bra. Tusen tack mamma för att du kom till Nasuka. Bonsoir maman. Bonsoir papa. Bonne santé. Ça va, qui vient en boule dans Zambé? Tous les bilots qu'on a pour quoi? L'eau qui a rendu une. Non, qui a rendu très très qui te commande casse. Surtout vite écouter pour assali à moi. N'a mon solo bot na kati donc qui te commande casse. C'est peine à moi. Même peu, bébé a pas c'est peine à moi. Kala na zolia na mukwa. Alina botole à beauté. Donc, qui bloque au même qui te commande casse. C'est déjà somme, on a un bébé qui va te coûter beaucoup à tes c'est déjà somme. Allez, on a un bébé à tes la caca. On a un bébé qui a un bébé à Ningite et Kachika. Ok. Qui t'a comme un casse. Maman, ceux qui ont été professeurs, vous pensez combien de pourcentage? Ah, tellement de blocs à Goumingi. Si 10 à 11. Ah! Et ça l'a gâté, maman. Et ça l'a gâté, si 10 à 11. Ah, 11. Oui, et ça l'a gâté. On peut se rendre parce que pour le monde, c'est à la simplicité. Et ça, bon, on tient à la vérité. Pour te donner, donc, vraiment, 11 et 10. Merci beaucoup, maman. Je vous remercie pour t'aider. Merci beaucoup. Tu as commis pas hier, mais maman MTK Loboko. Maman MTK. Oui, papa. Je crois que tu as témoignage à Vandeko. On le l'a mis bien. Maman a déjà fait sur 11 et ses 10. Et ça, donne est. Et ça, il y a qui toque. Et ça, il y a bien. Bon, yo boss, nanga, pisa la kote.
Bon, ce qui est kaka mingi na lubaka na ibandelia et le connion soso ki mutazo sala ozala kaka concentré rien ko concentre oza vraiment wana po et le connion ezala ka bien et oza wana oyebi ke okolesa bana libota bandeko bino babosi bozali ba mama bazali lokola tozo ko lakisa bana na ngai babota mia baleki na ngai bakoli awa babali tozana ba mama te tozana ba mama te donc biso na biso bana toyeko luka biso na biso donc implice oyo ngai ndenge na salaka tango ndeko lokola mama na ngai azalaki nanga tango na sali lokola moni ndenge na sali azwi implice na ye ayebi ke ah tango nalekaki epa mama emteka ah naliaki biloko boya tiaki biloko boya presentaki biloko na ye ngapi na meka lokola pe boko mona na bilili tango bozo kota bozo mona na bilili biloko nini na te nga vraiment nalingaka kotia tia bitia te na tiaka oyo ekoki na nga po nga nazala nga moto ya ndenge na lobaka bizo towanganaka te toza bato ya bino moko boyebi lisolo yango eza eloko ya kobandelaka yango nyonso te donc tellement na mesana kolamba mingi biloko presque ya naturel nalingaka ezala bongo malike tozosomba ngo awa na babwate eza congelé mais nalukaka mpenza ezonga mwa na lolenge ya bomboka ou bien na lolenge ya bazairoise ndenge ndeki kolamba makusa baba ndeki kolambela to na kozwa poiron nanga na tie na zwi babiloko kaka nyonso oyo ya naturel na tie na lambi donc eza kaka kotia makanisi na eloko ozosala mpo ozolesa ngo bato vraiment merci beaucoup mama mteka tosepeli na biloko tole ezaki tellement kitoko eza tellement gu e je crois ke mbala nsima tozonga lisusu Naosenga na bandeko mbola na biso na Pan TV media yo oza mama oza jeune sœur ko hésiter na hote okotaka oyekola pe biloko ya bwe simbele ba obanda ki biso na Pan TV nzamba pambola bino nzambe na biso za na bino lele tosuki nano awa na ninga na bakisa mo eloko mo ninga na bakisa kaka po na bilobo oyo nazomona ke bana peza bazotala nazomona mpenza surtout bana na nga bazotala mpo neti oyo totia awa nini mama ya solo ezali jeune fille na nga botaki na kosomba donc amonaki yango ndeko moko boye alambaki abengi nga me mama mpona nini olambelaka solo te tala eza malamu mingi mpo mokolo na nazalaki te mwana alambi mpondo lokola ayebaki ke naza na mosala moye nazwa telefone eza te abengaki mama na bango abengi ye mama basalaka mpondo ndenge nini nakotia solo omonike ezosunga mpona nini mpona makambo oyo ya Pagi TV ndenge tozosala biloko ezoleka bana bazotala ata bazokanga nyonso te me endo bazomona donc biso bamama eza na obligation ya kolakisa bana na biso mpo ata bakobanda koliela bango bashotibula babindo bamisuni banini me soki ke libaku epesami ke abali moto ya mboka congolais to afrike kaka ya mosusu baafrike nyonso balingaka kolia biloko na biso donc wana ekosala bango mpenza mpasi mingi te mpo bayebi bisika nini bakosimbela nani mpe bakokomela facilema soki nga naza lio peut-être mama cameraman yelpa te akoloba te mama tiabo ezoki leke yaka mama ireni omona tozosunga pana donc eza kaka lisungi tozosala mpona kosunga generatio na biso mpo mpe eza na bamama mosusu mama mikolo bamakambo oyo mosusu ya biloko kolia tozoyeba mpenza te vraiment
Merci beaucoup. To se peli mingi biso pe lokola pona elobo ya lelo. To pesi bino encore en bote belé. Nzambe na bisa pambola bino, nzambe za na bino. Je crois que soki se peli si nzambe, soki ye so mizongelite to kokuta na mbala ya sima. Merci beaucoup. À la prochaine.